Alors tozwa te, s'il vous plaît président, tozwa ebembe ya Miraesa totya yango nano ezela mokie te, parce que soki tobi totya yango ezela mokie, Miraesa akokundama ndenge bakundaka bibembe ya bato oyo baza bakufi na baguerre, bato oyo babetaki masasi na balabala. Eza lokola Congo te, Angola. S'il vous plaît. Miraesa aza ebembe oyo eza na kati ya nzoto na biso. Aza lokola ngai na oloba boye na lali nakufeli na libanda. Ntango Melodie akufaki totelemaki, nayebi ba comédien tokotia maboko na bandeko na biso bazobela, me totia mpe maboko na nzoto ya Mireille, s'il vous plaît. Oh, Yahweh, kumama. Oh, Yahweh, kumama na yo, eh. Elombe, Yahweh, kumama. Libanga na talo, eh. Kumama na yo, eh. Eh, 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 eh. Alexandre Boye, oh. Est-ce que bakokoka kosangisa susu bato balandaki émission wana mpona koloba te tala sikoyo émission ya ndenge mabe ya bien ya réconciliation? Ce sera pas les mêmes personnes. Entre ta réputation ya motu, kokebaka mpona réputation ya bato. S'il vous plaît, nous sommes entre nous, tosala makambo eyeke te. Biso déjà tofingami fingami fingami, mais tokenda biso maleme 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 ti kaka to to to. Ngai soki nazwi yo, en tout cas okobenga même président république, makoba président, vraiment pardon, tika. Nous sommes entre nous, tokosala na mabe te. On a besoin de vous, bino mpe oza na besoin na biso, parce que biso soki toboyi badéclaration, bokosala mpe succès te, bokotelema na bacaméra na bino na banini, tout ça. Mais comme nous sommes là, nous voulons collaborer, boaide biso pour que makambo ekende positivement mpo na bino et puis mpo na biso. Akanisi toyokani, toyokani mpo na lelo. En tout cas tosukisi awa parce que na ka ya bamaladi na oyo etali ka ya bamaladi, c'est lelo troisième jour. Oyo etali makambo ya septième bagarre, j'étais à l'hôpital, nazalaki na hôpital avec la famille na bandeko ya septième bagarre. On voulait juste soulever un truc. Sur internet, il y a eu des commentaires, il y a eu des gens qui ont intervenu contre la maladie ya ndeko na biso 7e. Mais nous étions là-bas, nous avons vu que la personne est en train de souffrir, est malade. C'est pour ça que nous profitons, président, avoir votre permission kobeta CT, parce qu'on a eu aussi à échanger na bandeko wana mosusu. La personne est malade. Lorsque vous voyez sa famille, famille na ye ayebisi bino, eza na makambo mosusu bazokoka même koyebisa ye te. Donc on vous dit maintenant, bino bocroire famille te. La famille oyo mwana bango azobela, bocroire famille te. C'est pour cela yango na nous profitons, voilà, pour dire, parce que la famille bazoswana na médecin. On a attendu les médecins qui devaient venir, mais médecin akoya na pokwa. Journée wana nyonso tozelaki médecin, akomai nano te, ayaki après peut-être biso. Yango wana na bandeko entre biso, il y a des gens aussi baopesa bango caméra, un sous micro, sans vérifier, alobi à l'encontre. Bongo soki ndeko wana akei, fatalité moko ekwei sikoyo, bando oloba te azobela te, azokosa, fatalité ekwei sikoyo, okoloba okoloba nini? Voilà, le cas vraiment est sérieux. Eza peut-être ct oyo tolingaki kobeta makasi yango wana. En ce qui concerne la contribution, on avait essayé aussi d'appeler moi ba individualité. Aujourd'hui, sur place, il y a eu un pasteur, parce que le cas ya 7e, son opération encore par rapport va intervenir, mais va remarquer sur quelque chose, on devait aussi intervenir. Ça demandait maximum 2000 $. Il y a eu une personne de bonne foi, un pasteur. Oh, sur place, avec des faits qu'on avait en prière, le pasteur aussi avait fait un geste. C'est pas important de dire le montant. Pasteur, moko de bonne foi, ayaki wana, asaki fait un geste. Donc, ça nécessite, moi, kobakisa wana moke oyo esengi ya na urgence. Eza maladi oyo bapesela yango batikela yango temps mingi te. Oyo ekoya en urgence mpo baintervenir, basala makambo etali 7e bagarre. Voilà. En ce qui concerne Kasima, nde bandeko balobi c'est sérieux. Il y a eu intervention et des ordonnances. Ya mbongo mwa ebele oyo esengi en urgence azwa bakisi wana ya papa Gode na komaki sur place, je ne peux pas bien commenter. Yango tosengi en ce qui concerne les groupes. Les groupes, on les a kaka parce que c'est SOS 7e, que ça soit SOS comédien malade par exemple. Comme ça on met le tout. Maintenant, lokola ekomi ebele, est-ce que le montant où on pensait contribuer, est-ce que vous êtes suffisant pour na baka wana nyonso, peut-être 4 cas? Par rapport à les montants, biso moko même basukisika na montant na bonne fois na biso siko esala toyeba ke on pensait une personne ou deux, maintenant nous avons 4 cas. Même ere ozopesa, mais kaka opense ke baka ekomi mwa ebele, donc mwa sete tokoki yango wana. Président, baréunion oyo totenaka, atelier oyo ANTPC atenaki dernièrement, balobeli sur lolenge artiste comédien kozala. Tosoulevaki point même tolobeli bacode numérique ekomi déjà en vigueur, bakoki kokanga yo mpona badéclaration osala eleki na réseaux sociaux. Tolobelaki makambo oyo, soki olobi boye oza na infraction. Toteyaki bato mingi. Moto ayaka batele ya NTPC akoki kokwea même na kanes. Ndeko na biso epela kwei te, parce que déjà na atelier wana bakonzi na biso babendaka biso matoi. Tu n'es pas libre à tout dire à la télé, parce que vague oyo eye ekomi vague ya mabe ya baartiste comédien. Bazo évolue mingi te na baplateau ya tournage, ekomi na baplateau ya émission chaque jour, chaque jour. Artiste comédien ekomi lokola okomi nde moto ya émission ki artiste comédien. Yango président abendaki biso matoi, okoyebana kaka na baémission te. Oui, tomoni président aitali yango, alobi ke par rapport ya ça, c'est que démarche oyo basali tinde bakomi na suka. Je sais que papa alembaka, nzoko alembaka mino na ye te. Même la famille elobi bongo, ils ne vont pas croiser les bras, bakolembisa, bakokoba kaka kokutana suku na ndeko na biso wana mpo balembisa ye motema, asukasuka asa nini, abenda mpo ndeko na biso akoma na kimia. Mais c'est ça notre souci, ndeko abima libanda. Le combat mpe kozalaka wana, sukasuka abima libanda, mais que ça puisse nous servir aussi de leçon. Voilà mwa moke oyo tokoki kobeta sete yango wana. Mais bakopesa na biso, topesa ngo na lombango mpo baka bandeko eza vraiment urgent. Yango wana, pour conclure na 30 secondes, l'association a lancé rubrique ya caisse. Voilà esika toyebaka importance ya caisse. Déjà tia na mutu na yo, chaque mois vous êtes censé ya kobwaka eloko na yo na caisse. Les numéros sont là. Artiste comédien, il y a une caisse sociale, yango wana. Chaque mois eza mokie, omona epese na yo te. Voilà esika ezalaka importante. Tokangaka maboko te. Soki oyoki communiqué wana, etikala oyo deya na mutu ke ngai chaque fin du mois, chaque fin du mois natindaka autant, natindaka autant. C'est ça. Eza te mpo babomba ngo to moto alia, eza mpo esunga biso na baka ya boye. Merci beaucoup, merci. Parce que eza baza toyebi te maladi ndenge nde ezosala na kati ya nzoto ya motu. Ebembe tokola bango, tozwa temps, tozwaka temps po tokokisa, mais maladi toyebi te oyo ezosala na kati ya nzoto ya bato. Na bakuku basi basali, soki bakoki kobetaka se te ke il faut tokotikela bato wana contribution joboye, ekozala bien. E ya mibale, ndenge seja to ba tout à l'heure, j'ai pensé à ça ntango kaka babi 10 $, ngabi ah, 10 $ ezalaki leka. Sikoyo tokomi na ka ya bato minei, totala 10 $, soki bato nyonso bapesi volontaire opesa 10 10 10 10 ou plus, ekozala te kokabola yango lolenge kani. Par rapport ya moto asi akufi, tomoni bon kuna babi 20, bon baotala peut-être somme mpo esaka mpo corps ezonga, mais bato baza nano na bomoi, toza na besoin tomona bango lisusu nano. Donc ndenge osaleli sagesse ya koloba ke towelela kobikisa bato baza nano na bomoi, parce que wana esi ekomi ekomi makambo mosusu vike eza mambo ya administration. Donc soki bandeko basali baku bakopesa soki non, toza na besoin te ke notikela bato wana contribution mpona basoin na bango jour boye ekosala biso bien, ole totika kaka ke non, contribution ezali mpo toyebi biso bacomédie ndenge nini tofonctionnaka aussi. Eya okoma élastique, ekomi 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 ti tomwa ekomi su grave. Ya suka eza likambo Seja abi tout à l'heure na présence ya papa Masumu na osenga likambo Seja alobi ya caisse eza ya kobosan vite vite boye te. Ndenge olobi, ezosenga soki NTP soki koorganize réunion moko ya monene koexplike bato likambo ya caisse wana, eza très très important, po eloko tozongela yango très souvent ezala kaka tokutana kaka boye soki bibembe likambo eye ekomi kaka neti tokoma kosala baréunion kaka ya bibembe. Soki nde soki kese oyo bolobeli yana, bato bacomprendre importance nango et puis batie sérieux, to bando beta nyonso masolo ekozala ntango ka ye babengi biso, baexplike biso: tala ka oyo tozwi vi boyeboye, toza nango na parce que traçabilité kozala tosali boye et puis toleki na biso. Merci beaucoup. Bien, nakanisi ndeko alobi makambo ya solo. So tobandeli. Déjà nyonso bosi bolobi eza important, mais en tout cas bandeko na biso bazobela, souci na biso mpe souhait na biso eza babika, bazonga na bandako, bazongela misala na bango. C'est pas pour rien bafungolaki groupe, tofungolaki groupe, biso nyonso tose retrouve na kati. Na bandeko oyo base retrouve na kati te, baréclame, bapesa banimero, tokotisa bango. Me nga namoni eza na eloko moko tokoki néglige: nyonso eza na nzela, ekende nzela moko. Ezala bandeko na biso bazobela, tocontribue mpona lobiko ya bandeko na biso, mais ezala ndeko na biso Mira Esa po alali ebele. Pourquoi urgence ya Mira Esa eza? Pourquoi? C'est vrai, moto asi akufi na ye, toza na eloko ya kowelela te, asi akomi na ye déjà ebele. Mais Mira Esa akufeli na Kinshasa te po tokoloba ke avanda na morgue. Biso awa bapesa biso likanisi ya morgue, parce que ebembe kosala une année na morgue ezaka bino, ezodépendre na bino nde bopesela mbongo na bino. Mais Angola eza ndenge moko na biso te. Angola baza na problème na réalité ya mboka na bango. Bango epai na bango ebembe kokofanda 2 semaines na morgue te. Ça vraiment, il faut to se rendre compte nango, totia yango na mitu na biso na ndenge tozocontribuele. Alors tozwa te, s'il vous plaît président, tozwa ebembe ya Mira Esa, totia yango nano ezela moke te, parce que soki tobi totia yango ezela moke, Mira Esa akokundama ndenge bakundaka bibembe ya bato oyo baza bakufi na baguerre, bato oyo babetaki masasi na balabala. Eza lokola Congo te, Angola. S'il vous plaît, Mira Esa aza ebembe oyo eza na kati ya nzoto na biso. Aza lokola ngai na oloba boye, nalali, nakufeli na libanda. Ntango Melodie akufaki, totelemaki, nayebi bacomédien, tokotia maboko na bandeko na biso bazobela, me totia mpe maboko na nzoto ya Mireille, s'il vous plaît. Totelemaki, tolobaki ndeko na biso Mélodie akokundama na point noir te. Nzambe merci, président auti koloba, tokutanaki na ambassadeur na biso ya motema malamu, Christophe Muzungu, asungaki biso. Rien ne manque. Ambassadeur oyo mpe aza na Angola, soki bandeko baza na Angola bakoki koaider biso, bakende kokutana na ye, parce que à chaque fois soki toke Angola, tokendaka ambassade, tokendaka kose faire enregistrer, koyebisa bango ke toye, toza baartiste congolais, toye kosala mosala songolo pakala. Mireille ntango akendaka, c'est sûr as'enregistraka po aza congolaise, akenda en tant que congolaise, akufi congolaise. Tokokoka kobese maboko te, toloba ke non, Mireille bakunda ye ndenge bakundaka basoda, nde bakundaka bibembe babomi, nde bakundaka bandeko mosusu. Vraiment, les comédiens, levons, tokokaka te. Président Masumu asi akotisa biso na motu ya koloba na bato te ke bosunga biso, me koloba na kaka entre biso, totelema, toningisa poche na biso. Mama, ningisa songa liputa, sunga bandeko bazobela na mawa, Nzambe, bakobika. Mais to néglige mpe ndeko te, tosunga mpe ebemba Mireille, tobunda ebima mpe na Congo. Eloko na ngai nalobaka yango wana. Merci. Au plus tard, en tout cas, na soir, mbongo ya bato ya malade ezwama pour que samedi tokende. Mais ya Mireille, c'est la même chose. Oyo aza déjà na quelque chose, ezala lelo, ezala lobi, ti je ne sais pas ndenge nini tokogerele yango, dele yango. Esi ebandi, eza te moko tolalisi nanu. C'est-à-dire que eza dossier mosusu ezali kobakisama, mais nous négligeons aucun dossier. Le deux ezokende ndenge moko. Souci ndenge olobi ke baya kokunda awa ndenge mpe baparent na bango balobi, biso nyonso toza na kati. Nous avons dit que nous allons tout faire pour que Dieu nous aide pour que solution positive ezala mpona tokatisi délai eza lelo oyo lobi esili mpona bato malade samedi mpo malade ezozela te. Bon, soki otali biloko oyo nini oyo ya joli mais okokoka te, donc bapasoli mobimba awa, donc ndenge kaka bapasoli bicoko oyo bazokata yango, balongola ebende wana. D'ailleurs kutu c'est une chance po bato mosusu na kufi na ye déjà. Alors ye azoloba toza na besoin ya kisi kisi. Alors vraiment tosala na oyebisi bino makambo kote, la même chose, septième bagarre, la même. Donc toza na problème. Donc atiki biso dossier na ye eza wana, oyo mpe tozo résoudre yango mbala moko, mais tout en sachant que soki amire eza kopesa na yo mbongo ata mardi, mais oyebi ke en tout cas lelo na lobi tosilisa oyo wana mardi. Ah, mpona bakokutanaka mpona matanga, je crois que nous on a toujours dit, ngai naza na association ya kokunda bibembe te, antbc tosalango te mpona kokunda bibembe pie mpona bamaladi ndenge tozosala, mais lokola bato tokufaka, lokola tobelaka, soki ka yango ye oyaka tous les jours te, tokufaka tous les jours te, tobelaka tous les jours te, comment nous on va créer une association oyo mpona kosalisa nango, kosalisa na bino na cadre oyo yauti koloba na sepaki ezali ndenge boza na bino normal, problème moko eza te, mais bokotisaka na bino. Et là encore il faut ezala organisé, toyebi bato oyo bakoki kozala mpona gestion na biso. Omoni na cerveau na biso, totika makambo ya kistar. J'aurais voulu tozala ebele, basi na mibali, parce que tozo confondre kozala mutu normal na kozala star. Kistar nde ezokomisa biso mutu likolo, désordre ebele ebele. Tolingi tolanda logique te, tozomona kaka net, kaka net, kaka mais mutu wana oyo kutu toloba kaka bino boyebi te, baka ezwamaka bango bakende na Angola combien de fois na lufu kuna bakanga bango mpona banini oyo kaka président, président Masumu. Oui, toza na acteur moko awa, Kimbiolongo, nga sikoyo tosala baréunion Kimbiolongo na ye. Alors kamwa ntango, oui, oui, oyebi ye, oui, bon, azali awa, tala nini, non chef wana bato ya DGM, non chef, tala, donc confirmer que on peut le laisser, tout ça, nini wana. Donc c'est papier na ye ezali awa, je ne sais pas comment ke kuna on nous a dit qu'il y avait na bureau, bureau ezalaki fermé l'air wana mpe tozalaki na bureau te. Sikoyo toza na bureau, mais toza kokosa kaka comment ye akomi déjà. Donc vous voyez, okoki kokende kotelaka motu te oyo akipaka na ye te. Mosusu azwi likambo, je vous assure que lito ndenge nalobi, ngai nazalaka déjà mwindu, okoremarquer te, mais soki bango, mais sino bomonaka bakotuna mista ndenge lito yango ekomi te, chef président sikoyo kotala motu akipaka makambo te, ye kistar na ye kaka amonaki na télévision, soki na nini alakisi, soki nini wayo. Tomikitisaka pour que toraisonne, tozala na attitude ya bato normal. Kistar oyo, kicomédien, tout ça, yango te. Tobotama nango, tobotama d'abord bato ya social, tozovivre na société. Pasi na bisengo toyebi que il faut tozala na cadre, mais il faut préparer ça. Tozala na esprit. Sikoyo nous avons un bureau, bakritika biso, boyebi que bakritika biso, toza kolinga na biso te. Parce que koluka ba charge ezalaka il faut neti baloba soki okoki na yo na te kobala na yo te mais soki omoni ke tout ça mais finalement on a dit bon nous devons quand même avoir un bureau le bureau il faut kofuta loyer kofuta électricité mai moto asalaka baentretien soki bato ya dgrade nazomona epuis na bureau bato bakozala permanent wana donc chaque mois pour que bamonaka même parce que soki délégation euti angola ou même ambassade, je ne sais pas si vous avez une ambassade d'Angola, on va demander, Monsieur Massoum, euh, on voudrait vous rencontrer, le bureau se trouve où Alors là, ce qu'on a mis la terrasse. Pour que nous prenions au sérieux, tout est le bureau, pas troisième niveau, j'espère que on est bien. ofandi tali et d'ailleurs tozoluka bato mpo na équipement bato ndenge tokopesaka équipement tozo équipe omoni donc wana tozolonga yango neti kaka blague mais pour avoir cela ah, ah oui laissez passer bato ya théâtre toyebi baza organisé mais baza organisé à partir ya makambo esala ordre na discipline meme biso moko ntango tosala badéclaration tomipesaka lokumu toyebisa badifficulté toza nango ya mosala comme ça bato ya libanda ba ah c'est vrai que basepelisaka biso mais nzambe nde bamonaka mpasi comme ça basala na compassion na biso mpona te okoki kosanga me ozosalela yango na ndenge moko ya normal et ozala conscient que oza na situation wana alors si nous cotisons régulièrement makambo ebele ekozala résolu parce que là maintenant nous allons se dire di mama fia eh, kuna nini wana balobi kuna tout ça 2000 dollars ibo allez bato ezala te nini na famille okomona moto azolela mingi nzoka nde cotisation azali bino bozokanisa ke oh non mpo baimpose balobi mercredi en tout cas papa 30 dollars 30 dollars 30 dollars mbala moko mame bino bozokanisa ke adi non alors tozala ndenge wana te omona ntango balobi réunion neti boye mingi bakimi mais bakimi nanu te mingi omona bakimi donc so bayoki kaka 20 dollars komela la peine Encore une fois, chers amis, merci, nous sommes ensemble. Eloko nyonso, eloko nyonso eh, ezalaka na ebandeli yango, ba difficulté ezalaka, comme on a dit au début, lorsque nous croyons à quelque chose, Dieu nous aide toujours pour que tout soit solution. Maintenant, toza en contact na bato ya Angola. Toza lundi lokola bakritika ezalaka te. Dimanche oyo biso babikulaka dimanche bakende kobikulaka biso kote ya kingasani omona na lenge te po bango babikulaka bakote totika bato babikulaka oyo basalaka bamiracle lundi à quelle heure papa Lundi à 16h. Toyokani. Chers amis. Bon, chers amis, la séance est levée. Et chaque jour, C'est vrai. Mira ye sana makambo etali bandeko oyo bazobela na ndeko na biso obela aza na prison makala. Bon, lelo ezalaki première rencontre tosali mpona matanga d'abord ya Mira Yesa parce que aza ndeko na biso auti kokufa na, na Luanda. Depuis 2 3 jours toza un peu en l'air. Omoni ebembe soki ezalaka awa sur place, ça allait être un peu plus facile que eza na pays étranger, baformalité ebele ebele ya kosala yango nde ezopesa biso un peu motu kochauffe. Toza en contact na bandeko na biso ya Angola kuna pour que bameka kotala oyo etali administration, mikanda, pour que corps eya awa. Combien ça peut coûter kuna? Famille na bango, baartiste, bandeko na biso kuna, bango bamoni ndenge nini bakokɔta na kati ya organisation pour que corps eya awa, mpo Miraesa ayebani awa, avandi awa, baparent bazali awa, bacollègue na ye nyonso tu bazali awa. Donc eza mboka na ye, il faut donc akundama awa. Yango nde réunion ya liboso touti kosala, eza kaka ya liboso. D'abord tozalaki na famille na bango, famille ya Miraesa, papa na ye, tata leki, bandeko na ye, pour que toloba nouvelle yango ensemble, parce que ebembe nyonso ezalaka d'abord ya famille, même eza mokonzi soki ndenge nini, mais d'abord famille. Donc biso tokoki kobanda ta démarche moko te sans que tozala en contact na famille. Yango wana tout à l'heure, avant tobanda réunion na biso kaka bacomédien, tobandaki bacomédien na famille ya Miraesa. Toyokani, famille bapesi biso baidées baza nango. Résumé na bango ezali ke tobunda vraiment corps ya ndeko na biso Miraesa eya awa po akundama awa. E biso mpe lokola mpe eza idée na biso, donc ebalani, donc etumba tokobunda nango yango wana. Mais tosilisi kaka te mpo na ka ya ndeko na biso Miraesa, parce que na moment oyo tozoloba boye, toza na bacas mine ya bandeko na biso baza sérieusement malade. Oyo nazoloba bien, sérieusement malade. Baye tosala cotisation ya mbangu mbangu banda lelo oyo na lobi vendredi, samedi na ntongo. Ndambo tokozwa, tokende kodispatcher yango na bandeko nyonso wana. Gode Mabata ya évangéliste aza sérieusement malade na clinique universitaire. Joli Kasimba asalaki accident makasi ya nani na moto, ebende ekotaki ye na kati ya libumu, bapasoli libumu mobimba. Toza na ndeko na biso Septième Bagarre, aza sérieusement malade. Et il y a encore une autre actrice avandaka na Masina mai. Donc tala bacas toza nango. Alors tozotraiter les deux à la fois, na ya Miraesa parce que cotisation ebandi, na oyo mpe mpo il faut tobatela baoyo baza en vie pour que tozwa matanga mosusu te. Donc toza obligé tosala tout pour que lelo na lobi motu na motu apesa contribution na ye et que samedi na ntongo tozala kokende kotika contribution na moko moko na biso. Voilà eloko monene tovandeli awa lelo oyo. Prochaine réunion toza lundi, wana ekozala kaka biso na biso bacomédien mpo tolobela makambo ndenge tokozwa rapport na Angola na bacollègue na biso ya NTPC kuna, ndenge bazwi badisposition, et puis biso mpe awa toyeba ndenge nini tokosala. Mais tokende malemi malemi, c'est difficile, mais quand il y a la volonté, puis baartiste baza mobilisé, je pense que c'est l'essentiel. Kaya Epela baza na prison oyo, ndeko na bino mwasi Vue de Loin, mwasi ndenge akangisi, akobimiki, akota Makala. En tant que président ya NTPC, mwa liloba par rapport? Non, quand ya ndeko na biso Epela, tozwaki déjà badémarche. Conseil juridique na biso Elombe, maître Elombe na bandeko mosusu, une délégation de 5 personnes, tomekaki kokende kotrouver bamagistrat mpona kosolola na bango. Mais voilà un peu, voilà, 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 bango: ah, mais bino bozoloba boye, bino boza kutu bato ya famille te. Vous n'avez, c'est vrai que famille artistique, mais place azwi nini ngambo? Est ce que bosololi na bango? Parce que biso na justice, tala ndenge badéclaration asali, tala makambo alobi, tala, tala, est ce que eza normal? Bino moko bozomona yango normal? Évidemment, lokola eza normal te, biso tokitisika mitu na se po soki olandi yango eza normal te. Mais koempêcher biso te, parce que ndeko na biso akomi na mbeba to abandonné. Tokendeki. Alors maintenant balobi na biso, biso kaka soki baye koretirer plainte awana, maintenant bon, ça va, totiki. Mais soki baretirer plainte te, biso tokolandela mibeko, akokende Makala. Alobi biso tomeki toke boye, ah non, mais bino moko vraiment biso nyonso toza bato. Est ce que vraiment bozomona normal moto bozolinga kokotela? Tala makambo alobaki, bino bokoka kosangisa bato nyonso balandaki oyo ndenge afingaki malgré asenga pardon, mais bato bakoyoka pardon wana eza bango te, réputation basomba. Donc baargument famille apesi nde kaka tozalaki epai ya bamagistrat, mituna se kaka obi. En tout cas so makambo mosusu tokosolola, mais ya kolongola, koretirer plainte eza te. Akende amona ndenge loi esengi. Ce qui fait que nous avons le regret de vous annoncer que ndeko na biso Epela aza na Makala, na prison ya Makala sikoyo. Mpe biso tokolemba te, tokotala un peu comment tokobanda kolandela dossier, mpo aza collègue na biso. Ata kombeba ezali, bon, tokotika ye boye te. Voilà. Merci beaucoup. Merci. Bonsoir, mère. Bonsoir. Nakoyoka totuna programme bosali ndeni ya matanga? Non, matanga nanu topesi programme te. Donc touti kosisa réunion, réunion ya suka. Réunion mosusu tokozala nango ezala lundi, lundi à partir ya 16 heures. Ndeka tokobenga baartiste comédien nyonso baya, tosangana lokola motu moko lundi na ba 16 heures, tosala réunion. Mais tobeti lisusu ete président alobi tocontinue bacontribution na biso mpona bandeko na biso oyo baobela, et puis mpona ndeko na biso Miraesa, tosala effort mpona, c'est-à-dire tosangana lokola motu moko de façon ke corps ebima eya awa. Toyoti kosola na bandeko na biso ya Lwanda, na sanatoire esika oyo ndeko na biso azali. Normalement corps esalaka 3 jours, mais mobilisation bandeko oyo ya Lwanda, baartiste ya Lwanda na famille ya Lwanda babakisi mbongo kuna, babakisi lokola 10 jours. Donc Nzambe asunga biso na mwa mikolo oyo totikali nango, tobunda, tobonga biso to po corps ya ndeko eya awa, po eza eloko oyo famille esengi biso. Voilà, eloko nakolobaka yango. Ndenge mama ya biso Miraesa ozotika biso balesion, mama ya biso Miraesa atiki biso. Maison ndi nga nalobela yango te. Déjà maison ndi nalobela yango te. Nga naza na Kinshasa, Mireille aza na Lwanda. Donc vraie raison ngai nayebi yango te. Soki bandeko bayebi, bango nde motu oyo baza na Lwanda, bango nde bakoyebisa biso ke Mireille esali boye, ezongisi boye. Ngai nayebi yango vraiment te, na maîtrise yango te. Nasepelaka koloba eloko naa na maîtrise nango, mpo naa na maîtrise nango te, nalobela te. Donc c'est que ti ba semaine prochaine déjà solution ekomona matanga? Solution ekomonana, oui. Donc na réunion oyo tokoya nango ya lundi, nayebi ke ekozala réunion oyo ekoya vraiment na makambo nyonso, na solution ya makambo nyonso. Nzambe asunga biso. Donc tokoya na basolution. Voilà, merci beaucoup.